Bonsoir, bonjour, Naler et Koukouta Milabino. Bouyamba mbote euti epayi TV, na ngibino nyonso na kombo na Yesu Kristo Masia. Mokolo malamu, butu elamu, elongo na Yesu Kristo Masia. Vraiment, yambo ya kobanda, naza malamu TV. Vraiment, merci beaucoup, na bino nyonso, na babone nyonso. Na ba nouvel abonné tika ite nzambe tata a pambola bino yambo ya kobanda emission na biso to banda ka liboso na losambo et après to kotaka na emission na biso éternel des armées papa na pesi yo merci muyenge bene qui suis-je seigneur pour na tema liboso ya bana na yo naza iloko pamba motimo wa yo moko ya kozwa place zwa contrôle zwa munoko nanga zwa nyonso ba pensée nanga nyonso conduire ango pour te soki yo conduire ango nzambe wana te koyeba kozwa échec été lobela biso nzambe na ngai assister biso na émission oyo fungula biso mato spirituel intelligence spirituelle na kombo na yo parce que nzambe makila na yo ezinga biso nyonso eza ya yo te ezala musika na biso na kombo na Yesu Kristo Masia. Amen, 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 amen. Me bien aimé sans nzambe eza kufa yango ya nyonso tokobandaka liboso to sa to tato tombola ka liboso yemei pote yende mokondi yende tata na biso yende mobateli na biso yango na ndeko mama ndeko papa ndeko mwana ke yo yebinga ite na za simple malamu TV na yebie lokote yo kopesa nga nga pe na kopesa yo na yo wana kaka juste ndeko na nga pote yo telema pote tokende kolonga yango wana tina nanga liboso na yo aimer commenter partager et ko sala bien ndeko nanga yo part au partage akatika et tozala béni et sika ozali na kombo na Yesu Kristo Masia yambo ya kobanda émission na biso Malamu TV number 1 azaka toujours abo mesé na liboso ya koleksa biloko awa et après nde tokotaka na émission na biso voilà mebele me balata akaka salandimbu diandimbu ozolata ezayo ozobomba ezayo te ba rido ezana sima mukongo nanga ezali ndeko nanga komande bongisa ndaku na mama uzo sepela ndeza yo okulata wapi okubongela wapi to bungela na se na moyo oyo yangwane sengeli obongisa ndaku na ezala kitoko ndaku na yengala bana bazala kitoko vraiment esalaka bien makasi bongo wana na ye ande pibi nde pibi ka mama fitiro kanza ko na lati ezali na lwaki na bino ekoti model na moke ki mambangu benga benga eza ba pièce limité ya vraiment ebelete benga kanza ko ezali nana ngo pe na bleu na ngo lisusu franchement eza vraiment kitoko yango yo kanza kui balata akaka bangala akaka elateli eza identité elokalite yo na lati ezali ensemble oyo ezali montre ezali etala kaka yo ndeko nanga benga benga ekosala bien ba perique ezali mbisa okaka nzombo mongusu bitoi mbika wangila mbinzo franchement liaka bio liaka na modèle a mboka esaka bien esaka pe santé kitoko to pesa bilo na kishasa vraiment benga biso to pesa bilo na musi na kishasa to sa pe misala kishasa olingi batongela onda kuba tonga toilette tout ça benga malamu TV nazawa na pona bino e vraiment esalaka bien makasi vendredi to zana live na biso na 20h45 wana ekozala malamu mingi evite muninga kota ekozala bien wana nazo lekisa na na ba fantasy nazo lekisa oye za ba pièce moko moko ndeko na ngai soko kuti kozwa photo a capture te obengi ngai na koyeba kotindela yo photo ya capture a betini luzangi mwana mère umela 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 na kata Pascal vraiment eyokani eyokani nzambe amona yo nzambe abakisela yo ebele mama na Cedric eyokani yo voilà nazo lekisa petit foste de nous umela ma belle Sarah de moi-même umela ma belle Giseline de moi-même umela ma belle vraiment babenga akaka
Bangala kaka et l'atelier est vraiment identité. Binga binga binga. Et ça a bien. Oui, ça va pièce à moi comme quoi. So bengi biso. So ko kuti ko zo photo te nga na otinde la yo. Na otinde la ba ba photo album mais pote yo pona na yo malam. Voilà ma zone ça. Franchement balataka. Oui, ça montre. Oui, ça montre. La bengaka naza international de Kunangai. Et si kanyo soyo zali, ou bengingai na kweba kupsa ila yo ango. Oui, ça va prasle yango na lati. Nan ango presque na ba couleur nyonso. Bengaka, yom to kweba couleur ou ekolinga. Osa la tanding na, na lolenge na yo. Voilà, naza na ba ensemble. Babenga akande konanga benga benga eko sala bien n'hésitez pas benga biso naza international partout esika ozali yo koyeba kozwa ngai franchement bayanga nyonso bayebi n'hésitez pas benga benga tokoyeba kotindela yo biloko na yo okozwa ngo vraiment na bopete nyonso vraiment et balata kaka Bangala kakaka, la teli eza identité nazana miel, liaka bien, l'huile à beurre au karité, vix confort, thé, artermesia. Et à la fin, la lapongi. La lapongi pour naba papa, benga benga, et ça ka bien. Voilà, ma benga kaka, bangala kaka, et nazana poudre na biso poudre oyeza na ba couleur nyonso métisse moindo pembe moyenne tenyoso okoluka ezali benga kaka esokula yango nga na tie esai longlo ko tie filtre no tie filtre te mama yaka ezala na stratégie boya ka fo de te pakola ka poudre libre esalaka kitoko mingi Yambo ya koleka na wenzi ya Kingasa ni mwana mera Betining na Ringa Thompson Luzangi. Umela mama Luzangi na Ringa Thompson yo umela. Uyebela kakala na tongo. Mera Thompson ya tongo. Umela mwana mera. Yambo koleka na Kingasa ni. Ya koleka na wenzi matete. Malamu TV number one ayaka pambati. Mamu TV number one na yaka tujuu na mbela. Na yaka kotele misa onde kunangaye. Na yaka kotele misa on mama. Na yaka kosusu musayo. Bima na distraction papa. Bima na distraction mama. Bima na distraction mwana. L'air est komi grave. Tango est komi mobulu. Vraiment, soko yebelite. Eko zala, pasi. Ezana ndeko mama, couple. Babe yingayi awa na kat na France. Namboka na torsi e indi e bien aimé dans le Seigneur yeba vérité tant que mala mutiva zolo ba vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira mes bien-aimés soko yebi solo soko yebi kati mama okoy molongi couple oyo bazali ba congolais ya biso ya Kinshasa Bongo couple oyo basambelaka na église songolo awa nakati na torsi. Église wana eza église o bango basambelaka. Église oyo bayebi ko orienter bana malamu na Bible. Na église wana bayebi ko enseigner bana penda Bible de Genèse jusqu'à Apocalypse. Vraiment na Bible baza makasi. Bongo bana tembe moko ya osakana te. Église wana okoki ko convaincre bango te. Bango balaka na tembe moko opesi mbwa mbwa aboyi parce que bango bayebi nyonso, bango bat baza meilleur, bango bat baza makam nyonso, vraiment église wana to kotanga kombo te mebe yangai, bozo o comprendre déjà église ango. Église ango bango basambelaka eza na torsi. Eza na bapartement. Église wana eza mokili mobimba awa na kishina mokili oyo ya mondo ya set nzamba sala église wana ezali bongo awa na France ba demeraka na appartement ya Lingala na appartement ya français sikoyo bango ba na torsi
appartement ya lingala si quoi appartement ya lingala oh bango ba kene sambelaka appartement ya lingala basangana na bangolais bangolais oh balobaka lingala vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira. Malamu TV number one. Benga biso na masolo ya bien bien aimé. Awe komi l'air ya vérité. Awe komi mama fongola misu. Papa fongola misu. Parce que l'air est grave. Osambe la wap. Basenima ni yozwaka. Bate ya kabino ninu. Mais bien aimé, to senge li kobo sa na originité. Yé baga gatozo ke sa me anakat n'église. Origine na yo ezali. Origine na yo elukaka yo. Esengeli koyeba ko soigner origine na yo na prière. Mais soki yo tanga kaka, okendaka kendaka kaka, ndikuranga eza pasi. Eza lokola ndunda na pondu ebela ndemo te. Ndunda so okatika osopika maya lembi. Mais pondu fo dongola, o tuta, o passé. Et cela quand même ba 6 heures de temps na moto mes bien-aimés. Yebela mes bien-aimés, zala miso ko fungu ma spirituel et ko zala malamu mi. Ndeko mama ba demere na bana na ye. Ndeko mama za na bana 4. Ndeko mama ba yaka kusambi ya na 4 eglise na bango. Eglise na bango za bien. Ba eglise msu za mabe. Ya bango kake za bien. Ba ebi kwa sene ba na bango bien. Bana ba ebi bibili ya malamu mebele me. Bana ba tanga ka malamu. Epi bana pe ba kenda hako te ya ka chaki dimanche na ba metro. Libanda tusa ba te ya ka penza malamu. Bana bazotanga malamu vraiment baboka malamu bana baboka mina kati ya etonga bana pe bazoko sala pe bakomi ko sala na kati na etonga bana bazuba baptême na kati na etonga vraiment c'était OK mama na tata babosani origine na bango or eza na ba église eza ka bazotanga sakabino biblia mais origine bazola kisate makila na Yesu bazola kisate saint esprit bazola kisate bazoko vegle bino bazoko vegle bino de konanga fongola misu l'air komi passe si kona kat na église wana lokola basangana ba département ya ba congolais na ya bangolais le baloba kalingala songi songi na kati ya église ya kosangana te makambu lelo unu mambu mbasi mambu lobi makambu lelo makambu basala ki bazongisa ki bateka ki bapeza ki bana wana kuna balata kabiente bana wana kuna bayebi kolobate kuna bayebo sake songi songi na kati ya igizi na ndenge ya kosakanate mebine medale senyeri ya insini là où y a la tempête la Bible déclare là où y a la tempête c'est la sorcellerie qui règne. Kasi kindoki yango ezanini. Kasi yango wana kotongana. Yango wana kofingana. Yango wana koyinana. Koboya bana baninga. Kotonga mubala muninga. Koteka koseka mibala baninga. Bandaka mininga. Songi songi. Parce que Saint-Esprit est soupçonné na kate. Saint-Esprit eza molimo na kimia. Saint-Esprit eza molimo na paix. Eh bien, eh bien. Boyoka bomba retardé na kat neglise ou na torsi. Eza grave. Ndenge bakenda kawana na kati neglize bana bakoli mama bazaka na bana 4 ya basi basi ya liboso azana 35 ans ya suka azana 22 ans et bien mesdames les seigneurs bana ya mama oba tuli bana mama o mutako tia bango ata shui azate mutako linga bango azate balakisinga photo ya bana basi oyo bana kitoko ya basi bana oba botamia bana batangi français kitoko bible de ati azete muta kolinga bango azateo muta kotuna bango tu azateo na kati netonga wana balinga na kateo bango bakomi ko préférer mibali na kati sika wana bakomi ko préférer kende kolinga na ba oya français na oya lingala bango na bango kisongi songe leki bakobala na te etuli bana batuli na kati ya na kati ya etonga wana mebeleme ndeko na ngande ni tokotambwa na kati na buzoba boye ndenge ni tokotambwa na kati na ignorance mon pepe péri par manque de connaissances mes bien-aimés ndenge nini yo kobosa na origine na yo ndenge nini yo kobosa na mozindo na yo eza na ba famille mususu fobo pikula eza na ba famille mususu fobo kata eza na famille mususu fobo chassé bongo yo na prière ya dit amen olonga olonga te yo na prière melaka makila te olonga te yo na prière benga Saint-Esprit te olonga te ndeko mama bana batuli
Mouta koti a bango shui azate, ba ne komi souci. Mais les bien-aimés, moi so koza na mbongo, o koza la belle, o koza ndenge nini, mais so ba tiaka o chute, so ba benga kaote, fiancé te, eloko te, ndeko nanga fo rentrer à profondeur. Maman esengeli o rentrer à profondeur. O yeba eloko nini salami na bana na yo. Nana lieli yo linu, nana sinyele yo, nani ateki bana na yo, nana laiti bana na obo tutu, nani alaiti bana na okazaka ya mabe, nani atemo lili na kacha bana na yo, ete ba mona bana na yo te. Ndeko mamu koko seka te, ndeko mamu koko lala lisusu te, yo uzali bumu na se, yo uzali kamu na repentance, yo uzali kamu zo tala, o luka nzela, pote bana na onzela e fungwama. Kaka na ba eglise ya ba biblia minene, na ba vekse, délivrance est à la kate ndeko nanga ezakufa mama a women na kate na etonga wana mama o aloba sali plus de 30 ans na kate na etonga wana alembi abaye mama a komi kokende koluka église ya ba réveil. Vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira. Ndeko nanga zala mayele na kate na mokili oyo ndeko nanga zala mayele mama o ba lokeli ebana na ewa na kate na église. Maman na papa baba la maman lobi na kata famille na bango et tout la zate papa lobi pe na kata famille na bango et tout la zate ba ye ko lokela ye bana na kata na église ba nani yo sambela kana bango ba nani yo kotwa kana bango ba nani yo tambola kana bango ba papa molimo no bazaka ba nani ba ndeko nange komi l'air ya koyeba vérité église wana ezaka ka bana mama o te batuli bana presque nyoso na kata église wana batuli shu ezate ki songi songi epai ça montre déjà un signe que la il y a la sorcellerie qui demeure là. Ki ndoki deje zakat ne sika wana. Ki songi songi ya ndeng wana. Eza bombe ya retardé. Bakoute ni bekolomi bale ya bombe retardé. Vraiment epesi pasina mawa. Yang wana ndeko nangai. Place nyo siyo kozala. Bele la Saint-Esprit. Bele la Saint-Esprit ndeko nangai. Bele la Saint-Esprit yoko kango lama. Melaka makila na Yesu Christu. So ki bazo koso babi eglise wana ba melaka makila na Yesu Christu te. Saint-Esprit ezate. Ndeko nangai za malamu te. Fukama. Bonde la pena nzambe nzambe alobela yo. Tala mama oyo. Aboko li bana na katna etonga. Bana mikonoso bakinaka. Bana intègre. Bana respect. Bana chaque samedi bakinete ya kana ba metro na ba biki na ba sac. Bana ba tuli. Mutako bala mwa bana, bazate, incroyable mais vrai, batala bana te, bana kitoko, mwana liboso 35 ans, ni fiancé, ni eloko, vraiment eza pasina mawa. Na 35 ans, maman na zo kede na menopause. Eza na batu msusu bana msusu bazo, ba mama msusu bazo wa menopause na 35 ans. Hein? Kilo ya modela boye. Bana soki oboti bango na ndaku, esenge tango ba mikie to mu na bana. Mais soki bana bako kuma deja parti a 20 ans, bana bako mi fuba za la ciel muka. Baba ndade yako kende, bana yelo ko derrière fiche de paye, bana ko sepela. Mais soki bana kilo ndeko na ngai esengeli o prendre prise de conscience. Esengeli o linga o yeba, eloko nini salaki. Yo moko liboso, bino moko ba boti liboso, boko takati na bino. Totambola ki ndengeni. Tosalaka bana batu mabe, tosimbaka kisi, tozongi saka boye. Oye zo landa bana biso, Seigneur e pitié. Soki na kati na libota, bobandikola na libota, bobandikola na racine, na kote ya tata, na kote ya mama, pote bana bake ndekozwa, délivrance mes bien-aimés. Vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira. Ndeko nanga tambwa na kati na bokebi, tambwa na kati na mayele, tambwa na kati na kobondela, bana tango bazami kie, banda ko pakola rabango deja makila na Yesu Kristo, banda ko sokola rabango makila na Yesu Kristo. Banda ko melisa ka bango, banda ko longo laka, ba lien, ba imposement de main, ba tu ba seka ki na bango, ba tu ba tala ki misu na bango, esi ko memaka bango, na ba rendez-vous, na ba crèche, na ba vacances, na ba ndaku ya batu, esi ka noso memaka bana na yo, ete zake sika ya mabe, ete ba iba ko leka batu, ba leka ke toali ya batu, ba leka ke lili ya batu, ba bebi saka bana ya batu, ndeko nanga malembe malembe, malembe malembe ozo kende ko bondo ya, malembe malembe ozo kende ko arrache, malembe malembe ozo kende ko longola, wana nde ko zala, malamu ming mama, wana nde ko zala, malamu ming papa, bima vraiment na distraction, esi ngeli ko zala na prière, ya ko yeba penda ko kata ba lien ko longola ka, e ko zala malamu.
malamu mingi. Tala mama oyo, balekisi tangu na bango, nakati na etonga, mutu aboti mwana, nakati na etonga, mwana kokisi 35 ans, nakati na etonga, mwana o bansenye, nakati na etonga, ayebi biblia, de A à Z, nde mwata kobala mwana oyo, azalite. Paske, etamboli ezali malamu te. Esika obo sambe laka deja, songi songi epai, kotonga nepai, kobunda nepai, Saint-Esprit azawana te. Nzamba sana binote. Parce que nzambe emo kazuru bango. Là où la tempête qui règne. Eh bien, mais c'est là où la sorcellerie qui règne. Sorcellerie wane yango ma be wana. Mbindo wana. Mitema ma be. Ko fingana. Ko yinana. Ko dongola batu. Ko boude. Ko kanisa batu ma kanisa ma be. Jalousie. Ko ndima batu te. Tout ça là, c'est la sorcellerie. Ou ezo ko règne. Vraiment, et si kandenge wana, bokomo naka jamais le boko na nzambe. Bokomo naka jamais bapamboli ya nzambe. Eko sala kaka pasi, eko sala kaka kolela, parce que ba nyoka bazana katna. Et si ka wana, esengeli bo lokalize ba nyoka wana, esengeli bo lokalize ba cible wana, bokende ko detu ango na kombo na Yesu Kristo. Bongo etonga ya boy, bayebi ko bonde la te, bayebi ko arrache te, bayebi ko pikula te, eza ha? Compliqué. Mama, papa, tala église au kutinda mwana. Yo moko pe papa, mama, tala esika yo kende ko sambela. Esiko zo mwana compliqué. Ndeko nangeza ni kamba sonite, pakata kende. Tala mama oyo, lelo bana batuli, bana na yazo yiba nenge basala te, ya liboso 35 ans, ya suka 20 ans, basi kitoko, mama atelengani na bana na ye. Vrema eza pasi, nde siko yo bakomi ko longwa. Ba komi ko kende sikoyo mukie mukie na ba église sikoyo ya ba réveil o ba bonde laka nde ba tata o ba talaka nga ba tali ba enseignement nga mingi nde ba bengi ngai po ba yebisa ngai li solo oyo vraiment épaisi pasi na mawa etonga o ezali na Sergi o direction na bango pardon na Sergi te na torsi o direction na bango ba sambela ka mibeneme et ça li passe na mawa. Et ça li passe na mawa. Magata bana bazana diplôme. Mais ceux qui bana bazana mibalité. Ceux qui bana bazana position te. Et koza la ndenge nini lobi me bien aimé. Yope mamou sa pe na besoin. Omou na pe ba koko. Ba si o sepe la. Et koza la malam mingi. Ndeko nangai prene prise de conscience. Mama tata prene prise de conscience. Na yo moko. O tambola ki ndenge nini. Parce que ma be na yo. Et ko suive pe bana na yo. So ko tambola ki malam te. Et ko suive bana na yo. Et leo kanga batu bandoki. Et leo luka de gauche et droite, kota na na yo moko, yo tambola kawapi. O kota kawapi. O simba kanini. Eglise ino mima kibana. Mai ni ba pakola kibango. Mafuta ni ba tia kibango. Impose ma le men nini. Maloba ni ba lekaki. Ba leksa kabana se makolo. Eh, me bene me. L'air est comme grave. Fongo la misu nde konanga la prière. Eko yeba kozala malamu mingi. Voilà nde konangai. Tambo na katina boyebi eko zala bien mais le kula bakomi ko ken église ba réveil maman na papa lokwa bazui prise de conscience wana bakoti tiko na ko lela nzambe azanzambe akoyeba ko kangola bana o parce que ezo la ça clair que bana o batu bazana sima o bayebi ko baby sa bana o yo zo mona ka mwasi kitoka zongala mais mwasi aza butu mwasi aza molili bisu na misu no ko mona mwasi mais na misu a mobali bazo mona ete po basi ba baby si bana ndeko nanga na ni azo tambula na kati ya bana na yo. Mobondo ni neza na kati na bana na yo. Elili ni neza na kati na bana na yo. Ezo ke na bana on échec. Na kufa, na pasi, na humiliation, na makamu ya ndenge na ndenge mama. Moboti telema. Moboti telema. Nena zo bebi sela yo bana. Nena kanga bana ona zamba. Nana kanga bana ona nzungu. Nana kanga bana ona molangi. Nani azo manipule mayele ya bana na yo. Vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira. Et comme il est, il y a vérité, maman. Telema ndeko na ngai. Kendeko buka ba nzungu. Kendeko buka ba kalebas. Kendeko kata na zamba. Kendeko pikola. Kendeko bimisa na mai. Na kombo na Yesu Kristo. Tu es capable, maman. Tu es capable papa parce que nzambe apesa ki obana wana bana wana bazali ya yo zonga epai na nzambe nzambe mtapesa ki obana wana lelela nzambe na repentance
talisa nzambe pasi nyoso ya bana na yo nzambe akoyeba kosunga nzambe akoyeba koyanola ekozala malamu mingi ke otikala na ignorance lakisa bana nzambe lakisa bana bon schéma lakisa bana nzela ya malamu ekozala malamu mingi mibeleme mama wazana kati na pasi soko muni ndeko mama ndenga zolela ndeko papa ndenga zolela pona bana na ye kolexa le neglizi obazwi elokote tala bana na babuku minene tala bana na basaki chaque samedi ko kende kote na ba metro mais bazwi mama na deception parce que bakenda ki na orientation ya mabe parce que bakenda ko sangana na batu ya mabe ete bango ba yebi biloko wana te batu na ba lekili bango mayele esika bozali ko swana ko tongana ko yinana ko bomana ba kumonte nzamba za wana te nzamba za wana te nzamba lobi boko yeba bango na bilembo tokoyeba bango na misala na bango ko tonga ya musala moko deja ya satana ko yinana za musala moko deja ya munguna division za munguna mo deja ya munguna division na kati na etonga ya ndako na nzambe wane za etonga te wane za etonga te wane za sika te eza sika ya kopupula makolo okita okite la bible déclare sortez au milieu de mes bien-aimés esengeli olongwa na milie ya bacholi esengeli olongwa na milie ya babomi esengeli olongwa na milie bato bayebi nzambe te bato mosusu asali couverture na bible akoyeba genèse bien ti na apocalypse mais mama na mystique mama na mystique yenda asa bino bavantie mais akotanga bible akopesa bino baverset azopesa bino de a ti a z ndeko nanga zala na ebundeli zala na secrète na secret zala na saint esprit kozala ka sima mutu te mais zala ka sima ya saint esprit saint esprit ndakosunga yo saint esprit ndakobatela yo saint esprit ndakoriente yo saint esprit ndakotambusa yo nde ekozala malamu mingi voilà lisolo to yaki nango mama bana na ebatuli mama za na pasi na papa bazolela po na bana na bango vraiment le coup la bazui prise de conscience le coup la ba yebi siko bakolonga na prière wana tango bakondo kota siko na bataille wana tango bazoki ndeko kolanda siko lika moko moko nzamba ko yeba kufungula bango misu nzamba ko yeba ko laksa bango et loko nini sali ndengo na po bana batula mebeneme vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira Malamu TV number 1 benga biso na masolo ya bien ndeko ngai awe ratate ato sakula ato beta ndeko nanga bima na buzoba bima na fertilité l'air est grave to komi na tangu ya vérité to komi na tangu ya solo telema na mabondeli nde yo koyeba kolonga biloko nyoso na lekisi awa ezali mebeneme lisolo na yaki nango yango wana e oyo nyoso biloko nyoso na lekisi awa ezali balata kakakae bangala kakakae talaka kaka nzakue mama esengelo lata esengelo bonga ozo bongisa kati ozo bongisa pe libanda libande ko uza kafututute mwasi abongi na mogugute mwasi esengeli yangala mwasi esengeli za la propre mama esengelo za la flair pote mama za flair oza mwinda na kati na ndaku esalaka ba bien malam balata ka mama bangala kaka ba fantaisie ezali biloko nosu na lexie ezali vendredi toza na life na biso na 20h45 et 21h45 toza na lisolo ya kafu kafu kota mama ekosala bien benga biso na bateme ya bien benga biso na masolo ya bien tozo luka ba mama ya bwanya ba papa ya bwanya bana ya mayele oto kende liboso ba mama ya buzoba ba tata ya buzoba vema toza na bango na besoin te yango wana mebineme yango wana na lisolo na yaki nango soki yeso ayete ndeko na ngai tomona ni na biso na lisolo mususu wana soki yeso ayete tomona ni mbala sima au revoir.